Nalingaki nakota na nga live mpo na dossier oyo, mais na comprendre te ndenge nini live esimba te. Nalingaki mpenza nakota live, esi nabongisi, esi nabongisi minduki na nga awa mpo nakota live, mais live esimba te, connexion ezoboya. Nde nalobi te, nakolekisa, nakolekisa boye te, naye osala ka video. Bobengela nga Venezuela. Deja mabe. Mpo na nini amour absolu ekomisi ba comediens kanda kanda na comprendre te mingi mingi ba comediens ya mitema mabe. Mpo na nini mpo na nini amour absolu ekomisi bango kanda na mituna. S'il vous plaît bobengela bo invitele botinde botindela video Venezuela. Botindela video Venezuela. Na na posa botindela tonton Venezuela. Video o tonton Vini. Botindele no émission na nga oyo ya Vini. Kanda makasi boye likambo nini? Réponse ya makasi boye mpo na nini? Moto atuni ne yo kaka ozomonana te okenda wapi yaya? Mpo moto atuni yo kaka aza na aza na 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 nini na profil ya ya ya, ya spectacle ya Bellevue yango fo mama ye mama na réponse wana wana Vini esika aza na sa motema oloba wana sikoyo esika aza na sa motema oloba eh place ya Ada na amour absolu fale nga nde na joua. La famille bolimbisi nde naoseka mingi wana esika aza sikoyo oloba eh place ya Ada na amour absolu, place ya ya Joël Dangala na amour absolu fale nde ye nde ajoua yango. Wana soki esika aza oloba eh place ya Patrick fale batia nde nga na joue mpo banda kowela banda kowela ba poste na Dacosta, banda owelaka ba role na, na Dacosta mpo ye azalaki koloba ba, ba, ba role oyo batiaka tonton Daco fale bapesaka mingi mingi ye. Hey, yaya kanda makasi boye likambo nini? Amour absolu epesi yo kanda boye ndenge nini ndeko na nga? Omoni nde basali yo livraison à domicile kuna. Famille libota pe, famille libota pe bokitisa, bolembisa ko. Eh bandeko bolembisa pe yango omoni ba ba, ba mitema baokoma ka mitema mabe. Bolembisa pe famille yango ya nga bandeko bolembisa. Nao cheke cheke micro na ngai po kaka esi ekataki nango. Encore mikolo eza mwa problème. Bolembisa. La famille mbote, mbote bandeko bolandaka biso. Salut à tous les abonnés de Ursule Botelba TV. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Bandeko na Nzambe alola pambola bino esika nyonso oyo bozali, vraiment Nzambe apambola bino. Oyo liboso na bino bomoni ezali bongo Ursule Kuta. Voilà, mwana bato ya papa Kuta yeyo liboso na bino. La famille botuna nga nini? Tolali tolamuki tomoni kaka commentaire oyo natieli bino na natieli bino na nini na na miniature na nga. J'espère que bomonaki commentaire natieli bino na miniature na nga. Naye na message mpona yango. Vini, zala bien na bafan na yo yaya. Zala bien na bafan na yo. Ata moto ana fan na yo te. Okomela biso kanda boye. Yo oyini bafan ya Bellevue boye problème nini? Hein tonton V, oyina bafan ya Bellevue boye problème yango nini? Est-ce que biso bato tolongolaki yo? Est-ce que biso bato totinda yo longwa? Po okomaka so batieli yo commentaire opesaka réponse ya mabe. Okoma na dépression. Heure mosusu toyebi te. Okoma na dépression to ekoma problème. Efe nakota live nzambe na ngai. Elobaka nango mama Myriam, babiloko ya boye ekotaka live. Mama Myriam de mon cœur, coucou esika ozali. Papa Kalala Bisonga Willy Biai depuis Cape Town, coucou. Papa nanga esika ozali. Mama Alphonsine Mbouba Kasongo, salut. Ma maman chérie, mama Yvonne, princesse Allegria, merci beaucoup, ma maman chérie. Moya oloba mingi eza te mama, merci beaucoup mama Koli ekomaki Nzambe apambola yo, merci beaucoup. Voilà, mama Eli Mambongo, Nzambe apambola yo esika ozali. Mama Natasha Bunganga de mon cœur, bambote na bino. Madame Dansou de mon cœur, bambote na bino. Mama Lydie, bambote. Mama Pauline Yenge, mama Pauline Yenge na omono te poani oyaka kaka na bala. E e e e INKKR masolo elamuki. Ozali na posa ya kokitisa nzoto mwasi to mpe mobali? INKKR kondisa libumu mpo na libela. Yo oyo ozali ndeko, batashi etondi yo na libumu to mpe banduta, ozali na ba peau noire na elongi oyo ba bouton esi etiki yo. Ndeko mwasi, ozali na ba noir na katikati ya mipende, INKKR solution. Ozali na bokono diabète, tension, epilepsie, cancer, INKKR ezali wana mpo na bandeko nyonso. Benga INKKR, okozala desi te. Ozali na pota ya libumu oyo tobengaka hémorroïde, benga INKKR. Owumeli ozali kobota te, na INKKR ata na 70 ans mwasi okosimba mwana. Kote etali bapapa, INKKR nde masolo. Bino moko botala lolenge etelemi ya koloba ezali ebele te. Mpo na bapapa, benga INKKR na bulembu nyonso ya nzoto, okosepela. INKKR solution mpo na libela. INKKR mwasi akokima yo te. INKKR bokono nyonso ekosila. Eh, mama naomona yo te. Voilà, mama Gina Mabiala, merci, bonjour esika bozali, Nzambe apambola bino nyonso. Nani so natangi nkombo te? Madame Damsu de Boncoeur esi natangaki. Grande dame, voilà, dame d'affaires, esika ozali, Nzambe apambola yo. Nani lisusu natangi te? Nani lisusu? Voilà, bocomprendre nga, nyonso naotanga na motu, eh? Bakombo ya bato bakommentaka mingi mingi. Voilà, Nzambe apambola bino esika nyonso bozali. Mama Pauline Yenge, voilà, mama Gina Mabiala, voilà, natangi déjà. Tolali, tolamuki, tomoni Vini akomi kanda. Tonton V, yo koma korépondre bato kaka bamessage na méchanceté. Likambo yango nini? Moto aye kokomela yo aza Belvi te. Moto akomeli yo motu mosusu, yo ye komama ye réponse: "Nakendaki mpa tailleur atongela nga." Ah! À un moment donné, eza na bacomédien mosusu tobanda omona bango balaka sage, oyo tobanda omona bango baa mayele, baza sage, mais toya odécouvrir bamisusu baa na bango na sagesse te. Mpo eya na bacomédien mosusu na kala tobanda omona bango lokola baza badanger, na kala tobanda omona bango lokola baza baspécial, na kala tobanda omona bango lokola baza na sagesse mpe intelligence. Mais kovanda, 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 toomona ke non, bacomédien ebele baa na maturité te. Moto akomeli yo, afingi mpe yo te. Vini na biso, est-ce bafingaki yo? Est-ce commentaire wana, natala ngo no lisu bien so naza nango awa, est-ce commentaire wana ezalaki injure? Moto afingaki yo te, atioli yo mpe te, atuni yo kutu na ndenge mabe te. Awa eza te, bozala naluka awa. Atuni yo na ndenge mabe te. Yaya, kanda kanda yango ya nini? E ndeko na nga, kanda kanda yango okoma ya nini? Famille libota babomela yo nani? Babengana yo to okenda yo moko? Bapangi ya munu, bozala naluka yango na natanga yango lisusu. Okenda yo moko, Bela bengana yo te, famille libota babengana yo te, yo moko omonaki ke te, nakende na nga. Yo moko omonaki ke te, naolinga micro oyo ezala boye mpo soki mwinda oyo ekufi nayebaki kati. Yo moko omonaki ke te, ngai esika oyo naovanda na ngai lisusu te, nakende na ngai, nakende na ngai, parce que naosepela na ngai lisusu na makambo eleka awa te. Yo moko, Belviangani apesaki yo conseil, bapesi yo kaka conseil na ndenge mabe te, ke ndenge osala baémission na yo boye. Bato soki obengi bato ya famille libota, otuni bango makambo ya famille libota. Soki obengi mpe ba Habacuc, tuna bango makambo ya ba Habacuc pour que ecréer ba incendie te. Est ce que batunaki yo mabe, yaya? Nanga azobenga nga a Nzambe alola. Est ce que bayebisaki yo mabe? Bayebisaki yo mabe te, yaya. Yo moko ozwa décision, okende, okenda na yo, moto abenga na yo te. Okomela biso kandakanda boye, problème nini, yaya? Tosalaki yo nini? O tosala yo nini? Okomela biso ka kandakanda. Baloba bosiliki, bazongisa bosiliki. Okoma na oluka commentaire yango. Nzambe, ebungi eh. Ebungi, Nzambe alola. So nazali na live, me nasengi batindela ngango shosho. Commentaire yango ebungi to nini? Naoluka yango awa, naoluka yango awa. Yaya, tosalaki yo nini? Tobengana yo te. Yo moko, yo moko obengaka ma Therese na émission boye, directement ozwa vertige. Osaliki émission, omoni ka chaîne oyo eza ya sika. Nasaliki émission boye, bato batali yango, 9000 personnes. Ozwi no vertige, olobi te, nake komibwaka na nga na ngambu. Yo moko oya na réseaux sociaux, yo moko ocréaki mapala na yo. Moto alobi eyaya, kanda kanda ya nini, yaya? Ebele réponse ya makasi boye nyonso wana kaka mpo omoni moto acommenter aza famille libota. Après olobi tikanga mpe naya sikoyo na réponse, Tikanga naya mpe na réponse. Nini yango? Nini yango, yaya? Zwa kimia te, zwa kimia. Amour absolu esi esili. Nini? Tuna, natuna no question oyo, natuna mpenza: mpo na nini soki kaka bolongwe na Belar, bokoma kanda? Mpo ya nini? Natuna no question: mpo na nini soki bolongwe na Belar, bokoma na kanda? Mpo soki bolongwe ka na Bellevue TV, bokoma na kanda. Bokoma na kanda mpo ya nini? Mais c'est normal. Esika oyo okei eza mpe maison label, eza mpe maison de production. Epa Bellevue mpe ezalaki maison de production. Soki olongwe, olongwe na yo, c'est normal. Mais bino so bolongwe, bokóma kandakanda. Bacommenter bino foto, bofingi. Basala boye, bofingi. Surtout nde bokóma kanda na bino, ekóma mingimingi na bafans. Est-ce bafans nde balongola ye bino? Est-ce bafans nde balongola yo? Fan alongola yo te. Eloko moko ezalaka na bafans na Bellevue, bafans na Bellevue bayaka te na tele: "Alongwa ye mpenza, fo alongwa." Bafans na Bellevue basala yango te. Bayaka na tele te mpona kolongola bacomédien oyo bajouaka epa na bango. Balongolaka te. Mais plutôt tomonaka babakuku nde bayaka kolongola. Ye akolongwa, ye akojouer lisusu te. Awa toomona ka Afifi awa aye na mwa lumière kote oyo, aye na mwa lumière kote oyo. Tala ndenge ekomi: Afifi na Ayinda toboyi, Afifi boye toboyi. Après lelo tolobi te, bango moko kaka na Afifi yango bakolukela su makambo kaka na bango moko. Ekoma azalaka flou, azalaka sali te. Eza maison production na bino, ozopesa le meilleur na yo na SB. Oui, SB eza maison production. Kote mpe na Bellevue TV eza maison production. Awa esimbi te, oye awa, eza mabe te. Siko okóma kanda kanda po nini? Esika oza esimba te, esika oza esimba te. Okomaka milelo na milelo, kanda kanda. Soki bacommenter yo, ofingi. Me botiaka bavideo yango na baTikTok po ani? Mpo bato bacommenter ti moto acommenter kaka namona okala okenda wapi. Hey! Okotisi elamba Bellevue na kati. Elamba Bellevue eye kosala nini na commentaire na yo? Natuna nano ata yo moko: elamba ya Bellevue na commentaire na yo ya TikTok eye kosala nini? Est-ce moto atunaki yo? Atunaki yo mambo elamba? Moto aye koloba na yo, alobi no mambo elamba te, atuni yo makambo elamba te. Yo okotisi mbala moko makambo elamba ndenge nini? Omoni esika bobima ridicule, omoni esika bolukaka baproblème. Nazotongisa elamba bleu wana ya mafuta. Yo mpe vini, okoma otelela mpe Bellevue bilamba. E tonton, Donc yo mpo komotela mpe Bellevue bilamba na tuna Venezuela, yo mpo komotela Bellevue bilamba natongisa bilamba na ble oyo ya mafuta wana. Oh, quelle réponse, quelle réponse! Yo comédien yango bovandi, bosali makita, bosaleli elamba yango makita ti bobi to olati yango. Debora te, oluka couleur wana toletia. Donc na yo mpe comédien, yo mpo otiaki elamba yango na motu, yo mpo ozomona mpe beze elamba, yo mpo olobi te nga mpe nalo yango balatisi yango mpe. Voilà, naotongisa nanu elamba. Quel genre de réponse? Bafamille libota mpe bokendaka koluka nini na bacommentaire na bango? Bokomantaka te. Ata omona ekala, tika na yo mpo akofinga, akofinga. Eya na bacomédien ebele bondo omona bango, omona comédien mo ozopesa bavaleur, ozopesa barespect, omona ye lokola e azaka aza, aza respect, en tout cas aza sage. Ebele balanda bango sage te. Combien de fois toyebisa bino, ebele bala sage te. Bacomédien ebele tomonaka na to ndeti nga na regretta barespect na nga napesa bacomédien ebele, mpo motu mosusu ozopesa respect, mais ozomiloba yo moko oyo mpenza bokeluka nini na bacommentaire na bango, hein? Boke koluka nini? Boke koluka nini? Po baa na bango na a na ye na makambo malamu oloba na biso te, surtout ntango otala kaka ke oyo profil na ye eza na foto ya Bellevue, epesi ye su kanda. Bango bayokaka kanda ntango otala pena atali boye profil na ye, ntango kotala boye atali boye profil na ye eza profil na ye eza ya nini oyo eza na nini na nini na Bellevue Kandi, epesi su kanda na ndenge orater bafilm. Voilà, donc famille libota, s'il vous plaît, bobima na distraction na bango. Oza aposa commentaire, commente na bapage ya bandeko na bino ya famille libota. Bango balingaka na bango bongo te. Omoni, soki omoni ndo otunaki ye na mona okala okenda wapi, so ozalaki no na profil ya spectacle ya Bellevue te, alinga répondre na ye bongo te, alinga répondre na ye bongo te. Eloko ememi ye arépondre, afinga, eza parce que amonaki profil ya spectacle ya Bellevue, mpo nde aza wana motema nde ezosala no mpasi. Soki azalaki na Belar ere mosusu, alingaki mpe avoyage ere mosusu, bafilm ya kitoko ezolekaleka wana ere mosusu, alingaki mpe alingaki. Donc c'est ça, c'est ça. Donc botika koke kobebisa bata na bino mpona koke kocommenter. Bozocommenter na moto aza na haine ya makasi. Kotala réponse na ye, eza réponse moko abimisi yango na haine, haine vraiment. Omonake moto aza na aza lokwa na rage. Donc dira azelelaki kaka moto aya kocommenter mpo aya kobimisa. Esopi yo, eh. Vini, esopi. Omoni commentaire na yo, esopi yo. Ozorépondre fan na likambo ya Bellevue, esopi yo, esopi yo makasi. Okoka répondre fan na likambo ya Bellevue te. Yo ozorépondre fan na likambo elamba yango wana balatisi yo yango, lata ole na posa na yango, lata, lata. So bolongwe na Belar, bokomi kandakanda. Balongolaka bino te, babenganaka bino te. Bino moko bomonaka ke te, oyo eza moma na ngai nakende, bokei. Bino moko bomonaka ke eza moma na ngai nakende, bokei. Moto abengana bino aza te, moto abengani yo aza te. Meno okomeli bato kanda mpo ani bato bacommenter, ofingi bato, basala boye. Yo olandaka bato ntina bacommentaire. So oza mposa kozonga, loba na yo, loba na yo. Yo ozolanda bato ntina bacommentaire, okoma motu moloko, okoma oluka obundisa Bellevue na makasi. Kitoko te. Est ce que Bellevue aza na problème na yo? Bellevue aza na problème yo te. Bacomédien, boluka kimia. Bino moko bolingaka kimia te. Bino moko bozwa kimia yango, bobwaka, boteka yango. Bino moko bolingaka kimia te. Moninga commente: "Namona yo kala, okenda wapi?" Atuni yo mpo amonako te. Apparemment omonana te, ezala na bafilm batiako su ndenge pene ezalaka kala te. Yango atunaki, peut-être aza mpe fan na yo. Po eza pe na batu ebele ata olongwa na yo na Bellevue TV mais eza na batu ebele batika na bango kaka ba fan na yo bazali. Mais mutu atuni yo obandi koloba mbamo likambo elamba. Elamba yango ya Bellevue mabe yango bomoneli yango wapi bandeko? Bino nyonso ya Bellevue ezalaka kaka mabe epa na bino mokolo nini ezala malamu? Soki eza kanda ya amour absolu tosengi yo pardon. Soki eza kanda ya amour absolu tosengi yo pardon tonton. Tosengi yo pena pardon amour absolu esi esili episode 1 yango wana ekende 1 million. Soki eza pa soki eza pena kanda ya amour absolu tosengi yo pardon tala. Dodo kolo tata. Dodo kolo tata longola kanda papa longola kanda zala cool na ba commentaire na yo repondre no ba commentaire no bien tika na yo makambo ya bela tika na yo makambo ya be tonton e tika na yo makambo ya bela tikela biso Bellevue na biso alata mabe alata bien tikela biso ye abona tande Na sur oyoki. Donc zonga na yo mutu ndenge ozalaka tika kanda s'il vous plait kanda ebomaka yango okoma heure moko soki otie photo batu bamona misisa ezo telema telema kanda yaya longola kanda longola kanda zala na yo yo zala na yo yo yaya Amour absolu wana ABC a joue toko bandela yango te la famille na kati na kati merci beaucoup nzambe apambola bino ndenge naya na live ma Miriam kosilika te ndenge naya na live mais live ezoboya nango nayebi te poani connexion peut-être voilà nzambe apambola bino famille libota toujours na motema abonnez-vous commentez likez partagez tokutani à la prochaine occasion bye.